Mbote na balandi nyonso émission na biso à la découverte. Donc boyebi yango émission na bino oyo tosalaka mpona bino po bo découvrir banani toyambelaka bino. Émission na bino yambelaka bino ba pasteur, ba chef coutumier, ba politicien, bato ya lolenge nyonso, ba artiste musicien, ba peintre, bandeko na biso nyonso oyo basalaka mosala na République démocratique du Congo. Lelo tolalaki te biso bana mosala na bino. Rien que na 3W Marisha Pro TV. Nde totambolaki lelo toza na monike na simanga déjà ta bomona ba décor au bomito na sa moteur comme susu wapi ta bomoni susu sa moteur la tili puta bobisa moteur comme susu maputa ndenge nini to aki kotala to ebite to benga roi père spirituel chef coutumier to benga kombo nini logeza à la découverte to découvrir biso na bino to découvrir ye to yeba so to benga nani soko azana ni to sola na ye. Sa monteur invité na ya lelo et bandi tozala vraiment branché ce côté mingi bo s'abonner www.marishaprotv.com dans site na bino moko chaîne na bino o ekangi poto o e confirmé ya lelo bandi mbote ya liboso na invité na mbote papa mbote sa monteur na habité donc lelo na benga onani roi fumu père spirituel chef bon na habité to benga onani. Comment on a eu roi Kadi ancêtre vivant, roi Kadi nous avons chef spirituel du royaume des ancêtres vivants. Si vous avez une différence entre roi et chef spirituel, la différence est que combo on est à nina est quoi zanet mukonza baninga ba roi ba chef spirituel donna ni mo mukonza. Roi azalokola roi ya royaume azalokola président ya royaume na éviter ce qu'on comprendre président pe na lobinet moma biaza roi bon to ba président roi ya royaume ba chef coutumier baza ba président ya ba village différence c'est ça donc so to compagnie za roi ce ko le roi mokonza ba chef oui ngana za réincarnation ya roi Nzinga Nkuvu roi ya royaume Congo. Bon to kene nanu ba moko na moni olobeli mama roi Nzinga Nkuvu inspiré à ce que ce moko ndeti biso to na histoire na biso ya Afrique roi Nzinga Nkuvu aza muto asala mabe na Afrique o a trahir Afrique mais ndenge ni yo ozobeta tolo na kana roi Nzinga Nkuvu tandis que biso to zongi na ba classe roi Nzinga Nkuvu aza muto a trahir d'Afrique so Afrique eza lelo to souffri to mona mabeza pona roi Nzinga Nkuvu yusko zo kumisa yo roi Nzinga Nkuvu mote bandeko na biso ba to na kote ba yo yusko roi Nzinga Nkuvu to lingara pour ça la recherche to comprendre to lingara te koyoka oyo bakomeli biso na ba livre to kotanga to koyoka o mundela lobeli pour mundele na lisolo na jamais ko kumisa biso preuve année aya kutu na Congo na biso na retard mais aloba ye muta découvrir la mbushi du fleuve pour we baka muta lukuta roi Nzinga Nkuvu a trahira Afrique te pour ce bobi roi Nzinga Nkuvu a trahira Afrique c'est que Lumumba pe a trahi akufa pona mwasi. Mais oui, na histoire tu ebi que le monde akufa pona moi si wana personne ngobo yango omoni te ke mundele nda sali film na yalinga ko selaka mutu mundu ba problème po ya zala kaka likolo roi Nzinga Nkuvu a trahira Afrique neve na Mvemba Nzinga nde mutu a trahira Afrique nde a poisonné na intoxication ya mindele roi Nzinga Nkuvu ayamba même pas christianisme ekota na Afrique ba o balobaka bongo c'est que bango baza ba collaborateur ya ba mindele pona roi Nzinga Nkuvu pona aza nani roi Nzinga Nkuvu aza deuxième roi ya royaume Congo oyo avandisaki pouvoir africain avandisaki pouvoir ya royaume Congo avandisaki royaume Congo evandaki kitoko ezalaki kitoko par rapport ya lelo tant comme neleka ba président ko tozomona tokoloba te toyebi biso tunde makambo ezotambola. Skopo nous zonga komba kimbangu te congolais na biso ndo na biso so ya mbanza ngungu soki ya wapi oke musika kaka kimbangu aza prophète Nzinga Nkuvu aza roi na biso royaume Congo to comprendre raté biso to kanisa on dirait royaume Congo to mususu makambo kimbangu ezaka pona ba Congo te royaume Congo eza Gabon Congo Brazza Congo Angola Congo Kinshasa ndesali royaume Congo mundele nde mutaye ko kabola yango na biteni wana ezalaki royaume moko ouais kala tozalaki na empire Luba empire Bakuba royaume Zulu royaume Congo tozalaki na ba empire na ba royaume mundele nde mutaye libiso na ba pays to solo na nano roi Nzinga Nkuvu waka Nzinga Nkuvu to solo na ko tomoni awa ba photo ya ba to bengo ba dessin oyo bankulu ancêtre onde tinani oyo kipavita
Mama Kimpavita au roi Nzinga Nkuvu na kuna Simo Kimbangu. Siko yo sa mutu église ni na mono sangisi bango ebele boye toye ba mutu église te. Nga na mutu religion kimbangiste. Simo Kimbangu aza prophète na biso. Mais Simo Kimbangu point ni na lobike na mutu religion kimbangiste ko Kimbangu aza prophète na biso. Parce que soko moni roi Nzinga Nkuvu omoni roi Congo po ava Kimbangu azala. Bango bazalaka déjà. Basela bukoko oyo tata mokela révélaka ba ancêtre na biso bakoko na biso. Batamusa ngo bien. Mama Kimpavita pe azali prophète ya biso bayini. Yenda azali mama ya Kimbangu aboti Kimbangu. Yenda azali leki ya Nzinga Nkuvu. Baza na royaume Congo bazaka batu ya royaume Congo descendance wana. Ya mobiso. Ceux qui ne comprennent bien yo sa mutu église kimbangiste. Église kimbangiste était religion kimbangiste. Église kimbangiste. C'est là non. Église kimbangiste c'est mususu religion kimbangiste pe mususu. Oui, église kimbangiste c'est ça où ezalaka na Kasavubu wana pembe na sayo na Kasavubu wana oyo yangenda sala. Wana bakomi église kimbangiste à son envoyé Jésus-Christ. S'occuper Jésus-Christ là tinda Kimbangu mais Kimbangu na Jésus-Christ bakutana Kimbangu azaki na Congo. En Afrique, Jésus azaki pas milili bakutana la akotinde ndenge. Donc Kimbangu na Jésus. Tata mokeli nde mutatinda biso nyonso atinda ka mutu mission. Ninga tinda Mahomet, ninga tinda Bouddha, ninga tinda yepe Jésus. Ninga patindi Kimbangu côté na. Parce que ndeti yoza na religion kimbangiste, différence neza bando na biso ba Katevel, batu ya ba Vuvamu. Na ba ni bino so ba religion kimbangiste ou mbatu na batu baza département. Biso tout oza religion moko kimbangiste. Tuna mutu azana vision oyo Nzambe apesi na ndenga otambola. Si tozongi ka atango na Bible, tokomona ki avant Jésus aya ba Eli, ba Moïse, ba Abraham baleka, ba ya ndenge moko te. Mutu na mutu ya na style na ye. Na ndenge batindela ye. Biso tout oza eloko moko to religion moko to bundela ka religion moko. Disons to bundela ka religion moko mission na biso ya ka moko indépendance spirituelle. Comme on a une indépendance spirituelle, donc bana poto vraiment ba livre ma to solo, to za pena poser ba comprendre ni to solo lelo. Wanzinga ko. Lelo to mona ka Vuvamu, to mona ka Katevel, obi bango to ba religion kimbangiste. Siko yo za na Katevel to za na Vuvamu. Tingana na Katevel, tingana chef spirituel ya royaume des ancêtres vivants. RAV. De ça ko l'église na yo moko pa. Bon, eza église, eza école de initiation. Les églises, pour église basambela bataka mabonza. Biso to tsaka mabonza te biso to initiaka to enseignaka bonzambe. Biso to tera te église bateya. Bino tera te. Oui, to tera te. Mateya omoni église réveil inde ba na mateya. Kuna mateya koma lokola camp, lokola ki soda. Exécuté d'abord passer à temi liboso teya bat bandimara oui. Amen, amen. Ata lobi mabe, même na classe tant akala to bando ke classe. Enseignant aza maïli mto apesa so maïli. Mais à ça la rappeler to corriger penga mo en classe na corriger. Mais l'église va corriger à pasteur, te so corriger za minimum abi. Alors voilà photo rien que na 3W Marie Chapeau TV bo s'abonner déjà makambo ebandi. Wakadi mende bino ba église de Noir bobo ya Jésus Christ. Bolinga ya Jésus Christ ça la bino nini. Kobo ceux qui baboya ka Jésus ba wana monsieur peut-être baboya ka Jésus. Yo boya te. Te na roboya ende ni na za grand maître ya moyen de l'Orient. Aza grand maître na coin na ye wana o ya utanazi et plutôt en Europe nazi pe budali. Ceux qui peut toyer na pas ba arabe to mona Mahomet. Biso a Kimbangu. Tuzuka ni saraba ndeko na biso ke ya biso ndi Kimbangu mais toza pe capable ya ko benga Jésus na aide moko boyi. Kobenga pe Mahomet na aide moko boyi mais aza ya biso te mais baza batinda mi ya tata mokelo donc yo ndima no Jésus Christ mais aya mission ya tata mokelo mais na coin na ye ondimaka ye na ndimaka ye asala na coin na ye kaso même na coin wana ozolobela mondimaka ye mais tant na oloba na ndimaka ye po na coin na ye po aza grand maître aza ekelamu ya créateur au moins liloba pona bandeko na bino so église de Noir baboya siko Jésus. Bon, koboya Jésus c'est leur conception na bango mais ngaka liloba na ko loba pona bandeko na biso église des Noirs omoni religion kimbangiste et bebaka tant mundela yaka na Bible asaliraka religion kimbangiste à 100%. Mais to sali moi ba effort bandeko mosusu pe ba bima moi liboso na nga ba sali pe moi ba effort ya pour récupérer quelques personnes to récupérer peut-être un quart kaka ya tâche wana ya salité batsaki to longoli moi un quart
mais défaut kaka biso moko ba chef spirituel tokomi ko salir lisusu un quart wana tokodiviser sous kati la moitié ebeba lisusu. Alors tokomo finisa Kimbangi Simo Kimbangu na ba prophétie o ya lobate tokomi ko loba na ndenge na biso. O rappelenga sous na prophétie kala mingi ta bino bato église des noirs bino kala mingi ta o to ko pesa biso prophétie moko ke to loba ngwa président de la république on a poto balinga la vérité président de la république oyo aye aza président de la république à Souka yimda obongisa mboka mais ndie bino bategisi no bopesa profession na mais ndie mamango sami to comme la 5e président mboka pe bongika na noté profession za kino ya lokuta to ndeni bon ngai bo raté na ba professeur bino bategisi no ndie ba pasteur ba rata penate ngai na maramuana ya ba prophétie na yebi yango te peut-être ndé na yoka ka eloba manga na lobango peti si ba loba bongo yango makambo oyo kina uto lobaki tuza ko bebisa religion Kimbangi c'est comme ko finisa Kimbango na ba prophétie ya lokuta ou ya lobiti il faut to bongisa to luka to tambosa religion Kimbangi c'est na ndenge esengeli poto récupérer ba âme oyo christianisme et to la biso ce que tant le ba religion Kimbangi c'est ba bi ke kambeza terre sacrée ya bino ya biso ba noir ndé bolobaka. Est-ce que vous avez tombé ma paix bandimino na kamba boke no sembe na kamba na bombe maman jamais na kamba pour camber à terre sacrée kamba terre sacrée kamba oui camber à terre sacrée za na Mbanza Congo depuis royaume Congo e banda na Kulumbimbi place bakunda roi Congo roi Nzingankuvu même Kimpavidja auta kuna même Kimbango auta kuna wana Mbanza Congo na kamba bakunda na ni kuna siko ndenge nini ekoma pe na kamba pe bato ndosama na kamba bazwaka pe makambo okati sama na kamba zwelo ka kino luka Kongo avandaka na Mbanza Congo Rwanzinga Nkuvu avandaka na Mbanza Congo capitale ya royaume Congo ezalaki na Mbanza Congo na Angola ezalaki na Bakongo te na Mbanza Congo te siko nena nga komisa siko kamba siko te sacré pe bato bandima yango etikala bona histoire mais mundele esa mundele mamna biso ko tant que au monité que tozokende na lokuta tant que tozakuna solution ni tozozo na mboka na biso donc soki bana poto baotala biso sikoyo wakadi Rwanzinga Nkuvu to kompa ke kambe eza na hôtel sacré te non kambe eza terre sacré te kambe eloko te eza kuna tombo eza kuna eza ya mondele eza ya Kimbangu te Kimbangu bango bakunda ye bamonaka corps na ye babomaka ye basimbaka corps ne yango bakendaka kunda kuna bango donc corps oyo ezalaka kuna na kambe eza corps ya Kimbangu te eza Kimbangu te soki elongi ya Kimbangu seke fu babimisa ngo tosimba tomoni tokoka donc kambe eza te sacré te ebembe ezalaka kuna eza mpe ya Kimbangu te Rwanzinga Nkuvu siko bana poto baprespitaka soki komi mudacha yango wana bautaka bapoto bauta babrésil baétats-unis baosa bavion baoleka direct na kamba bafuta bambongo ebele mpo baya bamona mpo baza bachrétien masqué bakosana neti bakimbangiste ya religion Kimbangu mais baa batraité preuve bano komona soki oleki wana na sayo komona bakoma kombo ya Jésus wana na église Kimbangiste oui bakoma yango mais bino bokoma Jésus te tokokoma ndeni bongo Jésus akomaka komba Kimbangu l'église oyo ya Jésus bakomaka komba Kimbangu bakomaka ya Jésus bo biso tokoma ya bango ndeni toujours reconnaître ye toyebi ye tant que créateur mdatinde mais tokokoma te yaza ya biso te mundele ayaka koluka ya biso asalelaka yango matiaka ya ye liboso biso mpe tokozwa ya bango mais tokotia ya biso liboso parceque Rwanzinga Nkuvu na forma wana okoma roi bona forma oleke pa nani pokoma roi okoma roi baformaka yango motu te motu nde akutaka kinkulu na famille yango lelo tokomi na bachef coutumier ya faux ebele surtout wana Matadi Libala mutu mosusu azobela chef coutumier maani chef coutumier te donc baformaka mutu te milimo nde bakopona yo oyo afo wana bango moko bamivotaka baautoprogramme ke chef coutumier na courage na ye ntango mosusu yaki mwana poto ntango mosusu azalaka na mwa bagrigri na ye moko boye azwaka na makale pa pere moko boye koto bacimetière akomi chef coutumier ndie bato babanga bino trop bosala eza fétiche toni nde bino bato bapère spirituel bato église de nom nde bosala trop fétiche yango bato bakimaka bino ndere fétiche nayebi te na linga lobo esipikenga fétiche na linga lela donc bondoki ko na loba bosala nde kindoki elobi fétiche te na kati ya bonzambe toza na kindoki te bonzambe ezali ezaleli ya tata mokili apesi na bakoko yango biso tosala
nyonso to tata mokili asala oyo satana asalaka plutôt eza photocopie originale eza epa tata mokili boyebi bien ke balobi satana azalaki enfant chéri ya nzambe ayebaki nyonso ya ye bakela biloko nyonso na présence na ye ntango ya bendani oyo yake nango ake na nini photocopie originale etikali pa créateur siko ngai na okware na créateur pourquoi pas nasala miracle roi nzinga kuvu roi kadi mais tout le monde a l'église de rêve mon abe ezaka yango na aseka to par exemple eza na matali kibala eza place boy mais bino l'église no bozana mingi te mais bopanzani déjà bien avant poni boko sangana te boko meloko moko bo bando ko kende ce que l'église po batu baye ba mambo bolo ba suki la rabino moko te batu kuto yo lobi baza ebele baza pe na ba moyen déjà po batindaka bango ba be utaka pasi par là baza ya kokabwana bongo biso batu nanu kutu to komi ebele te photo bime belé to panzana après to koya kosangana siki to récupérer moi population ebele nde to sangani siko no to kosangana te poto mususu elobeli ya muninga ya ndeko mususu tala na kopesa exemple na fingi te za na église mususu ya religion kimbangiste ba église mususu ba otamula makolongo ko mutu mususu azoboya koyango po amoni ba otamusa bango makolongo yeso akeku na otamula makolongo za na église mususu balolenge mo ba memela mutu mususu aboya sto photos za lebele mutu na mutana na style na ye pour récupérer batu et après to sangani sika mo to sala eloko moko to ya jamais ka mbala moko to sangani c'est to sangani sko idéologie dominé mingi ya makolongo ba congolais musu ba africain musu ba osepela ba na otamula makolongo te ba microbe bani po monde déjà développé peut-être ko ça civilisation et civilisation parce que yo faut za la kaka na kotamula makolongo parce que rwandi ngako to yeba répéter lelo bana poto ba comprendre nani azalaka représentant ya église des noirs po to monaka église catholique pape azalia ayeba ni to monaka église abandela biso akamba wana représentant na monde azali to monaka ba seka représentant za église so représentant za sko bino l'église des noirs na monde o malokola numéro 1 la bino église des noirs bon l'église des noirs numéro 1 omoni nanu to vandi si makambo te ya liboso mutu akotsa biso na nzela eza l'état faut reconnaître biso comprendre que mukoko na biso topesa ngo valeur nde ya kolekisa biso na bateste ya ba expérience ya koyeba nani aza na spiritualité bonzamba ngo ya solo nde akoyeba kosai na biso moko boyeka nde tobima oyo akoloba ye nanu tovandisi makambo te bango soki deya babimisa po bavandisa est-ce que bato bayaka mpe mpa na bino apena aye na baproblème ne azwi mpe basolution baproblème témoignage eza biso omona bapaster biso bakosi kutu moto apamba maélection na tv mais ndeye bino ndeye mambo esalama te mpe bomonisa yango mpe bato te so bosala miracle mais bomonisa yango loko bandeko na biso bapaster bamonisa omoni même grand maître Christ Jésus soki atraité motu ntango abanda oguérir bato andaisa bango baloba te babomba secret mais sentiment motu wana motelisa na oya na caméra na filme mpo na nini ye moko nde sentiment na ye ekolobisa ye nde akomemelanga bato mosusu miracle esalamaka bamakambo ebele esalamaka lokola bolingaka bomona tokomeka koyekola mpe biso mpe tokóma lokola bango to bandolakisa mais mpo na biso topréférera mpenza yango te kolakisa bato o bana poto banzemaka te baloba tomona ye mokuna kuna apesa ye mwasi libala nani boye mwasi abotaka te balakisaki aboti nani boye likambo boye na poto noko simba te bapesi mosala na poto azalaki na problème mokanda abengaki ka passer tel donc totalaka yango sikoyo ya bino teme bolakisaka te seke esalamaka mpe te bana poto balinga bamona bimona miso sa montere omoni docteur na muta cabine na muta saka na bar baza na domaine moko fu baza na diplomatie na secret bele soki docteur yo kepa na ye azwa traitement atubi yo tonga moni masoko na makwanza beti lisolo epa bato e tala mutu wana ayaki traitement pa ngaza ye masoko makwanza ebitaki misi bato yo seli mutu miracle ubandolo parce que mususu wana pa wamona soka yepa na yo ntango oyebisa yo ke ye aosala ngo na secret bato bayeba te ubandolo bakate preuve ande mpe so olandi na bachristianisme omonaki batémoignage basalelaka bato yango omona bayaka sika kende vanda kuna na église wana omonaki bato baumela kala kuna babikaka kaka tosola nano donc baprofétie na batémoignage somona na baéglise ezakaomona bato yango bayaki kaka sika moto ayaki liboso na ye kuna abiki te moto abiki wana ayeki ata mosu 2 jours faut comprendre
ba miracle bangi rata elinga bata kalate elinga te wana photo na bango siko ni mosele émission nango luki bana na plateau a Rwanzinga ku photo za ba confirmation bana poto ba hôtel osiko monde entier zotalo na Marie Chapeau na lobby wana photo na bango konga onga na lobby ya wana soki na posi vérifier yo moko ke tout na bandimi yo bazalaka quelque part wana mona ka ya déjà bandaka là mais mutu moko ayika lobby abiki to atamboli ayaka pour une église et puis au moins après abungi na ye asambela basoko na yo moko so comprendre nga na loba te yo il faut confirmer nga mais nga si na lobby on nga ba tasika babika batakala babika te o comprendre ngo yo to speaking nga nga comprendre yo to speaking ka yangwana ka ko yo lobby yangwana nga na c'est que ça le kuta eza le kuta bakosaka c'est ba passer bakosaka biso baza ba aventurier bakosaka. Donc ce qui va na poto azana ba problème azana besoin de solution makamne ce qu'il faut ba luka bino ba roi ba chef spirituel solution eza même mboka po ezonga na nzela il faut koko evanda po ebonga etambula malamu il faut koko evanda il faut gouvernement ba reconnaître ba ancêtre quoi ba koko faut to comprendre pe que au moni ba apona okangama il faut ba source makambu te banda na mbanza Kongo na kulumbimbi ibanda na kamba te il faut tozonga kuna tokebela nde ba ancêtre na biso kuna na kulumbimbi na mbanza Kongo na kamba te siko banene fu bazonga mabile bosangala bozongi kasi africain na biso biso ade na kenda kati ba chef bo okende ko pesa solution te bino bato biso to okende solution na biso yango to gagner bino to si pouvoir ya kolobela bino poto kuna ti le 5 biso nous photo qui ouais il faut biso mettons bokenda ba pèlerinage plutôt ya batu mususu ya ba musulman ya ba chrétien boketa la place bakunda Jésus place bakunda soki Mahomet soki nani tant bokenda pourquoi pas ya bino moko yozo wela histoire bande ko mususu mais ya yo moko yebite. Merci roi Kadi Rwanzinga kuvu donc tozalelo na yo mais l'anglais ba histoire nous expliquer ya ni Congo ya ba nini manatana uzalaka te ko l'histoire nga potangelo na classe ukoma siko na nchiki totangi pe réincarnation na asir nchiko kenda ngo poti sala ka mission bo zangi okende nchiki te de réincarnation existaka ngai o eza troisième réincarnation na ngana na mokili soki ba tu ba ebele ba ye barate po baza initié te soka ye a yo zala déjà mokili nazala déjà. Oh, zela na roi Kadi Rwanzinga ko bana poto to selo anano donc yo zala déjà na mokili nazala déjà mettons na mi benga nzinga nkuvu to yebi histoire na mi benga 5 fois champion du Congo 2 fois d'Afrique bientôt du monde spirituel donc Rwanzinga kuvu o bato ba yebi zande yo oh mais na mi be na obi réincarnation na se réincarner kasi que ça yo pe singa ikakati nde bakoselenga makamufuna bana poto vraiment bo compagnie na simi Rwanzinga kuvu do na ko simbati bana poto na simi Rwanzinga kuvu de za histoire do Rwanzinga kuvu nga na simbi merci roi Kadi mais to sola nanu ba passer ba monisa biso wa mikamwa ba miracle ba nini mais yo pe bana poto ba komona to mona peke yo za capable ko sa pe miracle kozala capable c'est trop dire capable nazalaka déjà capable ndenge tata mokela kela biso apesa l'homme pouvoir ya kotelemela nyonso ya kosala nyonso tout à part kaka yo moko za na complexe za faible ndo okoka te mais soko ye biso to rappelaka mutu ka on créateur apesa ba don o apesa ye to activant po elalaki ye moko alalisaki ona ba makambo mokili ndeko okoyela nga mwa bitabe wana na chasser to mekanano pe biso bitabe esala makanano pe biso bitabe Rwanzinga ko sivu to pusa biso boye bana poto za bitabe ya bitabe do papa somo pena na wenze sombia pena na wenze c'est bon. Masou damina tout le monde a bien do lango bena ba cher internet toza awa na temple ya Rwanzinga kuvu do toza na temple ya Rwanzinga kuvu to aki ko tala o to aki ko visiter roi bitabe kata na yango mona kati
te pona komona ki o pe ba oliango balia te pona skuna kati yango na kati roi na kati yango na kati papa oliango ese toujours continuer série poso ekata na te yango ekata na kana kati mais omona ese ngapi oliango o te pona ese na rozala alors ba chers internautes bana poto bana mokili mobima ngapi na olia bitabe oyo bakoko bakati frère Richard Madeka vraiment ça monter alia le wandi na couple le yango okolamuka na bien eza wandi na couple na poto moni que ça monter alia bitabe ekata na nino wandi na couple mais omoni na tie musapi yo tie tembe na bakoko so musapi yo boyi kulumbi mbiti oboyi kondima ke pouvoir na biso eza na mbanza kongo siko oyo aza na kama a montrer pe tout monde alobaka prophétie te kuba prophétie mambo salika na geste ekati bitabe siko na kamba mambo esama te kasi basala ata koleka oyo seki batakamba botie bango na défi yango emonani. Merci bana poto bana mokili mobimba ebandaki bien tokomi pe na suka très bien ya lelo ekomi na suka roi kadi rwanzinga kuvu programme na opuna bana poto bande ko batalo partout dans monde ba bazala ba malade bazala ba problème ba libazo ba solution ba contacter ndenge nini ba komona ndenge nini. Bon ngai numéro na ngai 085 29 89 979 donc faut bande là plus 243 plus 243 085 29 89 979 plus 243 085 29 89 979 voilà numéro nanga so bengi nga ozonga directeur et directement plutôt sans que ce qui nani te ozwanga moko to solola nyonso wana ngo posa omona ngo tata mokelinda keli nyonso asalaka nyonso aza limité donc tellement ya limité te problème nyonso problème nyonso tout ou ya famille blocage nyonso to otangaka te mission pe mbali boso te to kosalaka mbala to kobakisa net pe osepe olingi ke ba preuve ezalaka net batindeko na biso ba chrétien to kosala tom soupe to osala no mission boyikaka na awa kaka na royaume des ancêtres vivants mutu pa ye traitement tout traité kamba moko moni pe bosi image wana to publier. C'est bon, merci Roi Kadi. Moi, deux mots, trois mots, tu n'as pas. Tu n'as pas chef spirituel, vous avez pas tout libanda. Mon mot, c'est que ngai papa na pesi o mot, o banga ba ba ke ya ke pa non de biso. So ba ba ye pa na bino ba banga koloba moi ndie ba vous pesa image moi ya faux. Kasi na uteko beta na uteko expliquer histoire moko boya ya docteur. To muta cabine. Ce qui fille moko za pembeni na ka obenga mwasi mubala batalibala na téléphone na cabine na ye. Ce qui a bêti lisolo wana azangi mbongo baklinya bakimi donc na ko utanga kombo na ko ata ya kane panga te sika na tangi kombo na esali ka ke no balo ba ya kashi wana ya polémique le traitant azoleka na TV abanda ko parler ki ngana pesa ki ngandi ngana salela ki ngandi aza avancer donc bana poto bana mokili mobimba ba bazana ba problème ba malade ba problème physique spirituel Roi Kadi Rwandinga kuvu yo numéro ne yangwana o tozana temple tozana royaume dans un type na royaume de na zabwe na ole bitabe o za bakoko mu bakati ngo bango moko donc na ole bitabe ya bakoko bakati donc bumu za bitabo na bité merci na bino bana poto bana mokili mobimba no banda na yo boss na ngai Richard Madeka no banda na yo mo boss Richard Madeka mbote na place ozana poto olanda nga siko na pesi mbote na MDN Mwanda Darlene Noël na maître Kuntakite John Sina chapelle les deux Congo na peso mbote partir France Mawila Chancellerie Emerald na France na peso mbote na bofwa nanga Bosininze na pesi bino mbote sika bozola nanga honorable SK na peso mbote na bosani soutien na Londres na mona ve na ngai honorable Pepe Tazi leader kunga na peso mbote na pote sika zola ngai na pesi bino no mbote Lino Fimbu le brésilien Lino Fimbu na peso mbote Boen Prince Kasongo secrétaire honorable na biso Moïse Badibanga na peso mbote vraiment to komi na suka na robosa na tena remixer équipe technique na nga costo o etambola kinanga mukolo lelo na caméra to mona ki chief na biso Zaza azaki nanga na caméra na réalisation to zaki na GPS
tozalaki na JPS na réalisation na montage mpe toza na JPS. Vraiment merci na bino bana poto boboni massivement mambo ebandi siko à la découverte yango oza première piste na biso première fois na biso toyokokuta na roi kadi wanzinga kuvu oza démonstration liboso asali eza démonstration mais eza miracle liboso asali tokomona siko ba miracle yamba lombala tokotambola tokomonisa bino mpe bato tokozwa mpe droit de réponse ya bato église kimbangiste bango mpe batie bango mpe na défi tozala na mpona bino totambola bobenga biso biso sans monter tolingi tokoboyambela biso moto etele tolingi bozongisa so roi kadi tolingi boyambela so moto boye tocomprendre mama onde ezotambola rien que na 3W Marie Chapeau TV ya lelo ekomi na suka. Donc bobenga merci tokutana na bino na prochain numéro na le bitabe oyo bakoko bango moko bakati